Moko kongo na amerika na tv, kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te. Eye emberkidi toye mpenza, bosabone massivement, bosema basavon, bosavone, bosavone. Congo America TV eza TV, eh, TV, bosavone. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, eh, bambuya nyonso to bakoma ba Patrik. Donc kamara na nga asali site ya malonga. Ah, nga bafani basepeli yengu kitoko cratra pigeon, tout le monde s'abonne massivement. Congo America TV, balobi Congo America TV nde masolo ezongi en force. Bozozwa bagaga kitoko, bokozwa bafilme ya danger na bomona te. Comédie eza na Congo America TV par Yemei. Balobi Mobutu de la presse azalaka moko, Patrick Mbuya, moto akosakana te. Patrick Mbuya, balobi Mobutu de la presse ya kitwa. Bosabone massivement, bokota, botalaka biloko ezoleka na kati. Koseka gogo ya mayo en live, ya Alain ya mayo en ferquignon, en berkek koko ete ya bavoisine cratra cratra Congo America TV. Congo America TV, Patrick Mboya. C'est-à-dire Congo America TV, laisse tomber. Non mais faut découvrir. Faut pas entendre, faut découvrir. Trop parler, comme on dit, Mbanga Pache. Mbanga Pache. Congo America TV. C'est du top. Hein. C'est du top. Hein. C'est du top. Hein. Congo America TV. C'est du top. Hein. Ton nom est un parfum qui se répand et fleur nos cœurs. Prêtre, prêtre, solo, makambo nalakaki bino yango ekokisami. Bomoni lelo, nayebi ke bino boyebi ye nanu te, na présente bino ye. Nayebi bo e secret eleki nyonso oyo boyokaka bisika nyonso. Docteur Jeff Njadi Leteta. Bobengaka ye lisusu don de Dieu te, bobengaka ye likabo ya tata. Likabo ya tata. Yango moko kaka. Likabo ya tata. Docteur Yembela ya sepela. Docteur Jeff Leteta, Leteta bimisa ngai. Leteta, Leteta pamwala me. Jeff Nzadi Leteta sepelisa ngai. Merci Katalea. En tout cas, Ah, Katalea. Nzadi Leteta. Fani Katalea. Ah, Fani Katalea. Ozali kobina kitoko lokola Cardozo. Eh, mopaya azali awa. Oloba mingi ntina nini? Dr Jeff Njadi Leteta. Solo likabo ya tata. Nayebisaki Willy Kayembe boye. Nalobi Willy Kayembe, nzembo biso tokoyembela Dr Jeff Njadi Leteta, Fally akosa, Fabregas akosa, Mama Mbiliabel akosa, Ibrator akosa, bango nyonso bakosa, Mabele akosa. Tala, Dr Jeff Njadi Leteta, yoka ngai. chance moko ntango nzembo orchestre oyo ya mobikisi ekobimisela yo Cardozo akobina yango bato bakotala yango maloba omboka wa yo. C'est bien bon moi oyo bato nyonso balukaka bakutana na ye basola nde bino bozwi ngolu. Docteur Jeff Njadi Leteta. Don de Dieu. Don de Dieu. Non, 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 non. Pas don de Dieu. Nasepeli nde mobikisa likabo ya tata. Yoka ngai Docteur Jeff Njadi Leteta. Nalobi yango na lingala ntina nini? Esengeli na bino komesana na minoko na bino mpo na kovalorize culture na bino. Solo bondimela ngai, peuple oyo azanga identite azali peuple oyo anyokwamaka mpe amonaka bokonzi ya tata na ngai te. Docteur, ngai naza chef, hein? Chef d'orchestre. Merci. Je disais ceci. Nakolimbisa ngai po moi français komesana na poto. Mobikisi aza na raison. Et puis apesi ngai leçon moko ata soki naza na mokili nini nakosala makasi nyonso nalobaka monoko biso na valoriser oyo ezali culture na biso. Tu vois, naye nga moko parce que nga kutu namonanaka boye te. Nasololi na mobikisi nasi ye mpo na ayebisi nga makambo ya studio na bino wana bolongola yango deya na makanisi bolongola bomona deya si bosalaki bosisi nyonso. Bobetela maboko na milimo na bino nyonso na motema mpe makambo nyonso ya studio wana nga peut-être bobamona nga te moto bokomona na makambo nyonso wana eza Willy Kayemba. Les vrais vrais. Willy Kayemba asololaka nde bien kote wana bolala pongi. Willy Kayemba les vrais vrais. Ye nde moto akosala makambo nyonso wana bo nga na ye eza lokola elilingi na motu akoki kokabwana te batambolaka kaka ensemble. Na yango yembela ye elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba. Docteur, continue na yo. Ok, ça va. Je crois. Nakanisi ya lobi c'est important. Boti baflate ngai wana je crois bozoyemba wana eza biloko ya Alika Chakma. Nzali leteta. Yembela ye. Liteta, liteta, bimisa ngai. Liteta, liteta, prends-moi la main. Jeff Njadi, liteta, sepelisa ngai. Liteta, liteta, bimisa ngai. Solo vanda ekoki. Katale ya vanda. Don de Dieu. Nasepeli, nasepeli. Bino bomelakisi botalaka Cardozo malamu. Mokonzi. Vous les musiciens, bino ba musiciens. Mokonzi. Nde omoni. Etant que chef d'orchestre, nazalaka na parole ya mobikisi. Elobi ye, elobi ngai, elobi. Voilà, lokola yo moko Docteur Jeff Njadi Leteta. En personne. Moto soki namoni yo boseke namoni Willy Kayembe le vrai vrai. Mpe Docteur Jeff Njadi Leteta ndimela ngai yo na Willy Kayembe na ngai tokosuka epai ya tata. Yango wana Docteur Jeff. Docteur Jeff, nalingi napesa yo cadeau moko. Non, écoute, écoute. Vous les musiciens, vous savez quoi? Ngai nasepelaka mingi na culture congolaise. Voilà pourquoi namonaka eloko ya kopesa ba congolais te. Donc moto na moto akoki kocontribuer na part oyo ya sa. Na moki oyo Nzambe apesaka nga. Yango moi nasungaka bino ba musiciens parce que boye nayoka déjà boyemba ngai. Mais à part bino, eza teke na suka na bino. Nauti koyoka cours de troupe théâtrale moko boye bazobwaka ngai mpe mingi. Atangi nkombo na nga trop. Nde nakolongwa awa. Oyo ya Congo America TV ya Patrick Mbuya. Nayebi, nayebi yango. Nayebi yango. Oh, mokili nyonso ya tata. Etuna Cardozo akoyebisa yo. Soki nalongwa awa, nalobaki nini osala bato nyonso surprise. Lokola namonanaka te. Lokola Willy Kayembe kamto amonanaka. Ngai alobaki ngai moko mpe fona tambola tambola nano. Bato bamona ngai. Soki nalongwa nakei mpe kotala bango. Mpo nalakisa bango ke nazalaka mpe na bango. Lokola bango balakisi volonté liboso, ngai mpe nakolakisa bango ke nazalaka na bango. Ah, bobeteli ye maboko. Bobeteli ye maboko. Ok, merci. Eloko nini opesa ngai? Ah, na ngai napesa yo cadeau moko. Docteur Jeff Njadi Leteta. Pesa ye yango asepela. Napesi yo ye yango parce que o mérité. Napesi yo. Cardozo na bonzeli. Nabotoli yango, nabotoli yango. Okopesa Mirma na Fani te, kaka Cardozo. Atuke okolongwa chef d'orchestre, nakofula yo. Fulanga papa. Boya kozwa soki tobimi na ndenge olobi. Te, bima na bango, bima na Nga bango. nalingaka bongo te. Nayebisaki bino, pas de question, pas de question. Babetela ngai bana oyo, oyo abetaki bango abima, tia mosapi, ngai mpe nabeta Aza ye. te, abimaki. Lianza. Abima ndenge Eza lianza. bano baye koyekola mosala, babeta bango. Bango baza bagasa te. Lianza bimi kaka boye. Ngai moko nasombeli ye. Bozobeta moto aye koyekola mosala, bobeta ye. Te, bango balongwa deja awa. Awa totikala kaka na bacardozo. Tandu bacardozo, ndeko no Pululu babeti epa mobali yanza. Boyoka ata mabete, bobetela ngai bana baye koyekola miziki, bango mpe baza bato. Mama, bango deja balongwa, bazalaka awa, totikala kaka na bacardozo. Yo identité olobi. Ofela nini nga babenga ababeti oza. Aza te. Tala oyo, yo okanisi eloko akokenelo epai nini? Yo ozolanda ye, eloko nini akopesa? Oyo zezi ya Maman. sase, oyo aza sase ya Ya sachet zezi te, ye aza po eloko moko akopesa ata liyanja bana. Soki namonaki ye, alingaka yebanga naza combokila. Mais ka changer elamba, bapesi elamba sika, longola ya saleté. Boliko. Mais Pululu, ata olongwa na orchestre oyo, en tout cas mama, merci. Lokolo olobi mama moto asombeli yo, mama, en tout cas na félicité yo. Na eloko nini? Elamba kitoko, Pululu. Oyo ebebi deja, Pululu, lataka mpe yango. Papa, yo nani na permete yo? Mima, balaki bino boss. Balinga na permete yo nani? Eloko nini yo ozali awa kati bapetaki mwana kozali te? Boliko. Te, malheur. Écoutez, mama. Oyo nayembaka wana ye. Ngai nde oyokaka masolo, ngai nde docteur Njadi Letete. Omoni na Nalobi ya pardon, limbisa ngai soki yo oza pena docteur Njadi Leteta, soki oza noko na ngai motetela, yo oza motetela, ngai naza. Njali Leteta oyo maambila be na mama Cala mwana bayembi. Ezali omoni bino kowelelaki. Njali Leteta oyo Fabrigas ayembi. Njali Leteta oyo Ivato ayembi. Ngai. Docteur, yoka ngai. Nabie Njadi Leteta oyo babilembi. Pululu, mayonnaise. C'est bien. Omoni bowelelaki kokende, tala sikoyo. Papa, bana na ngai baza na orchestre na Akomi bango. koya awa. Baza na orchestre na bango, sala ngai soutien. Mama. Po mabele ese ekweyi ngai iso, ça demande un soutien pour le soutenir le corps. Mama. Pesa ye bango basoutien, moto na moto aza na soutien na ye, base Écoutez, maman. soutenir. Docteur Baza na Njadi orchestre. Ah, Leteta. bakoki soutien. Mama, je vous en prie. Note. Ngai nde Oyo naza. ngai moto osimbi boye. Baloba so bamoni yo, omoni weli ayembe aza. Nani? Wana azali ndambo na ngai. Veve, babengaka ye veve. Veve. Olobi nini mpona? Osele nje mosi Écoutez, oyo. écoutez, moi, Docteur Njadi Leteta, Docteur Njadi Wana ya kuna, ya Leteta. Ok, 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 ok. Bana oyo na mbata. Mama, Pululu. namoni yo moko. Mbata. Nayoki pasi omoi na motema. Mbata. Ngai naponaka bato te, naponaka mpe lolenge ya bato te. Écoutez, lokola boye baza na orchestre na bango moko. Baza na Ezali. baza na badanseuse. Ngai moko kutu na ngaki nazala sponsor, mais eloko ezangaki ngai kaka produit. Mama biso, Mais na sponsor mama biso ezalaka bango apilama. na entourage. Mobikisi. Nazangaki produit mpona sponsoriser. Non, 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 pas toi. Nazosala, nakoya kotala bino na répétition.